likambo ya mishu ya motema nangaga mawanangai manakatya bwale okokene okotikaka mawa Papa Wemba bauti kolia moto baya kopangusa monoko na elamba nanga ya ya mabeba salengo manangai Sake kelasya susi na bimi wana yambo ya wera. King Kester Emenea. Solo bakomi kotu na minkolo na minkolo. Kofiolomide. Ae, beswanangai, ekunami, zambunda sandro benzo ni mawanaganai. Nagosukisa na werason. Ubanda kingana ye na pasi ye. Utabo mwana, tangango na inasala kina nuna 13 ans.